batu oyo bozana te ya kolamba te tope ozana nzala makasi kasi olingo liambala moko yaka awa na restaurant ewaka oyo ezwami na 7 boulevard de Vanderburg 94 200 Ivry-sur-Seine. Bafongolaka kaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche à partir ya 16h ti 2h du matin na restaurant ewaka okokuta biloko ya fibo olie ofibi musapi lokola poisson ya malangwa ntaba brochette ya kitoko na poulet na restaurant ewaka awa kolia ezali elengi na ndenge ya defuate adresse eza kaka se moko na 7 boulevard de Vanderburg 94 200 Ivry-sur-Seine. Tope okoki kobenga na numéro oyo 06 41 36 12 59 na restaurant ewaka awa ezali likambo ya kolia kusambalala eyokani garde bandi na yo Ndokizoba TV biso nyonso tusabone Massive Mae na chaîne na biso ya qualité kitoko Ndokizoba TV na Ndokizoba TV biso nyonso tusabone papa kaka moi si te pour la siliputa on a dit baba cité moi ça za moi na ba comportement na yo ba moi si na ba kwa na oyo moi Maman, non change. Autre monde a baba titille oh qui na moi si na parce que la moi oui on a la droit vous avez la principe pour donc on impose la droit de la femme pour Ndokizoba TV biso nyonso tusabone Massive na chaîne na biso ya qualité kitoko Ndokizoba TV na Ndokizoba TV biso nyonso en tout cas moi si zala yo zala moi si yeba ba droit na yo papa yeba ba droit ya mama la reine de Lyon babi moi c'est pembe dans restaurant ou dans ma case au lieu qui toko comme la qui toko on a lié malangwa na lié na taba donc goût babi c'est maman waka quoi serre waka na ivory et puis la qualité c'est pas la quantité ça veut dire que ah babi na goût on a des fois qui ridaté on des fois qui ridaté dans les lemba ya goût ya chronique ba goût la brique on lia le gros boulot dans matonge mais on a pour on comprend donc ça la reine Michosa confirmé donc elle est bien la Mélie bien la chez Waka chez Jeannette l'anda sans polémique sur au lieu de l'oignon sans mokili oh Afrique olinga si vous avez envie de manger les plats africains je vous invite à venir manger chez maman Jeannette maman Waka la femme la plus belle la femme qui est gentille et propre elle est très accueillante c'est une belle femme ça je vous confirme ah penza boye boko sepela ah tozanga eloko te eloko nyonso olimokolia ezali olingi pondu mpongo aza molu balandaka mingi pondu donc pondu ezalaka te olingi makelele mpe okolia yango donc nyonso ezali donc oyo ebele bokosepela bapia bia mpe bazali. J'ai beaucoup de respect parce que ce restaurant est un beau restaurant où le milieu est convivial. Donc j'invite tout le monde à venir ici chez Mama Iwaka. C'est un restaurant où on boit, on mange. Bote bandeko batoli misho babino boleka mingi mboka elengi eza présente na mosala boleka mingi solo la bote mboka elengi ya sika sijeko kitoko oyo kosepelisa bino na bandako na bino esika epesa mingi bino nakoki kobanda émission na ngati ya mokolo na lelo sanke na pesa merci na mobateli nanga mokoli nanga apesinga souffle de vie mokolo na lelo mbote nanga amombos Ndokizoba papa Roger Ndokizoba o mama o dabengaka le père des opprimés na bosani te mama Nadine Mbokoso mama moko bien mbote nanga na mama Esther Omo
13e maman chérie. Ma chérie grade. Maman était au mot. Bambo de Bélé Sikozali. Patrick Gami, architecte. Code 33. Na Paris 13e mois na Bambote. Et si quand Ozali na Bosanité, mon vieux moitié prix de Paris les Mbingazor. Et na Paris 13e mois na les Mbingazor. Mon vieux. Yo ebikaka na Bosanité, mon vieux. Aviso de Lingwala. Moubali Marceline. Un père, mère, mon pape. Balobi kuna penza mingi ponga ya pembe ngulu elengi taba elengi lokola na kapela na biso ya Kinshasa mais eza na Kinshasa ti lelo penza na émission nga na yali ba mama tolobela penza mama eza na mois de mars mois de la femme moi yango tozo memango comment tozo zongo ndenge nini parce que ma personne est au mois de la femme. Est-ce que ma personne est au mois de la maman? Tu es habité, tu peux découvrir il y a une émission. Les lots pendant tous les thèmes n'abusent il y a année où ils allaient droit de la femme. Thème n'abusent il y a mars il y a année où ils allaient droit de la femme. Il y a on a déjà partagé la bande de Konanga tout ça na bango na plateau. Nous avons présenté bango maman où t'as déjà Déjà, maman, beauté. Beauté, c'est mon la beauté. Matissa, micro, ça. N'attends comme ton papa. Tout ça, tu ne faut pas comprendre, c'est un artiste na plateau. Mais pas ça, artiste, c'était les lots, pas ça, maman. Tout ça, Soraya, bonjour. Bonjour, maman, c'est Mance. Vous êtes bien? Très bien par la grâce de Dieu. En tout cas, les gens qui ont été dans plateau, bonjour Eliezer. Bonjour, maman. Bonne santé. Santé, grâce, Merci beaucoup. Yadjo. Yadjo, bonjour. Bonjour, maman. Pour comprendre Joyce, tu vas accueillir bonne santé. On a été, on a Laurence, tu vas accueillir Yadjo. Ah, la beauté, ma parole. Merci, tu vas ici. Na quand na loba qui n'est pas de l'autre chose que la peine si j'ai na biso ya ne droit de la femme mais eza ba maman mususu na mekaki kosola na bango otuna bango pe thème na biso ya ne o ezani ba maman pele ba yebi parce que kalezalaki ceux qui tokoti na mois na biso déjà na début to banda mona ministre de la genre et famille avec copé sa thème ya ne mais pour l'année oyo bon ba maman mususu ba lobi esali ba quelques années oyo penza ba jouer ba thème mususu te peut-être il faut pas lekela mususu na information pour ba yoka maman moko boye kaka leki ya lobi alobi thème mais peut-être ndenge ezalaki to continue depuis ya mars na biso ba pesi biso thème na soto ba kotambola na mars kaka te mais année mobimba parce que yango bande kosunga ba mama na eloko bayebaki te bayeba yango bayeba na kosala nayebi te na plateau na nga mpe soki ba mama bayebi mpenza thème na biso ya l'école En tout cas, merci beaucoup, c'est mon la beauté. Neti nga vraiment thème ya ne oyo nayebaki yango te nayebaki yango kaka lobi ke thème ya basi ya ne oyo ezali droit de la femme. Mais ndenge ezalaki kala mama Marie Lukiana azalaki abokoma même le 8 mars bosi boyebi déjà thème ya année oyo tolobela boye mais ça fait au moins 2 ou 3 ans boye tozala sur na thème te donc j'étais surpris lobi ya koyoka ke thème ya année oyo ezali droit de la femme. mais na balobi droit de la femme mpo na yo donc mpo na nga droit de la femme ezali mwasi il faut azala na badroit na ye et puis mobali il faut ayeba droit ya mwasi eza nini ntango okendaka mosala ozonga parfois 18 heures eza droit ya mwasi ayebi ke mobali nanga mpo azonga 18 heures mais okola mobali mosusu abimi azongi 21 heures 22 heures donc carrément mwasi faut asilika parce que ye ayebi ke mobali nanga ayaka 18 heures peut-être akozala akendeki prière abi te tika nazonga avant po 18 heures mobali nanga oya
na servir ye na sala moi boy mais ce que tout yo lekisi air moi c'est un droit à Colombe vous monde donc c'est ça le droit de la femme donc moi si frère ba droit na ngai ezani ezoti lelo neti basi musuba comme on a droit de la femme et comment lokola basi musuba ba ocheto che lelo kango mingi basi baloba donc respect na mibali ezate pour dire que droit de la femme or ce n'est pas ça moi si frère ba droit na ngai ezake mobali na ngai azana droit ya kosombela ngelamba mobali na ngai azana droit ya komema nga place nga na lingi parce que eza droit na ngai mibali mosusu bayebi te ndeni bazwaka mwasi bimiso memeta na restaurant bayebi te nde aza mpe na mbongo mais mibali mosusu bazalaka soki asa bali alobi yo vanda na ndako yango wana ezokola ke lozomona bajeune fille na biso ya lelo baza soki abali azozwa mobali neti kaka camarade na ye mais mama odabino mpe bato bozobebisa mpona nini ntango mwana oya mpe olobi naye nalobaka eloko moko olingi oloba lelo bana bakomi kozwa mibali kobebisa ozwa mobali loka moningane kaka bino bato bozalaki mama soki abali mama oda bazali bamama bazali koloba fanda na ndako oza mwasi batio na ndako mais ozobosana ke mwasi mpe aza na besoin okende nini donc bino bato bobebisi bana lelo même pas donc nakoloba ndeni monde ezoévolue ozomona totalaka série totalaka batéâtre tozotala mambo ebelebele tozomona comment monde ezofonctionne donc mwasi mpe aza na droit ya kosepela mwasi aza na droit mpe mobali azwi amemi na mwa resto bavandi balie mpe ozomona eza bongo na olobai namoni Soraya Ngalo non nani na contredire non même pas ya kolobaki bafille ya lelo mpe bazodéborde balangage devant mibali mpona badroit na bango non eza bongo te omoni nga na telemela langage bato balobaka mwasi basi nyonso bandemo naboya yango parce que soki basi nyonso to bazalaka ndenge moko nde mibali mpe bele badivorce mpe kaka na basi oui il y a des choses oyo comme exemple nga moko nakozala na malbouche envers mobali nanga c'est pas dit kena na bafille nyonso oui eza na basi misusu mpe ata mobali atomboki ndenge nini ye mpe na yaka bouche be mais eza mpe na bafille misusu mobali atomboki donc totie en tout cas vraiment sorayanga na koloba boye mingi eza bafille ya mboka non même pas omoni bafille na biso bautaka mboka bazaka soumise na mibali na mais bana basi ya kisasa oui eza l'éducation aussi. Merci pour la parole. Maman Ouda n'a pas ajouté ou pour contredire par rapport au pays ma fille à Mboka. Non. Et puis bana Mboka, baza soumis baza qui na kalaté. Bana Mboka va changer. Comment la mona Mboka a fini à mon pas de repos. Mais puis le bon. Bah puis sous l'encadre. Et en fait, ce que je voulais ajouter c'est quoi? Pardon. Merci d'abord pour la parole. Bana Mboka. aza na mboka ayebi baprincipe ya loi mais soki akomi awa na kinshasa ambongwami misu asokwami alekile biso makilwa akomi osala makambo ngai yango moprefere abala na kini keke ebala na mboka tozomona yango meme lelo Attention. C'est ça, aussi, ça dépend de l'éducation. Nous avons besoin d'éducation. Ils ont dépendre de l'éducation. Nous avons oui, tu vas à l'église, tu vas à l'école, l'entourage, tu vas à la famille. Mais l'éducation n'est pas zéro à l'heure. Ndenge libala dépend de ndenge bako éduquer leo il y a des filles aussi mal bouche tina libala ta ndenge non na libala eza baboti te na libala bato baotia biso na berere eza baparrain c'est ça aussi baparrain kaka mosusu nayebi yaya moko bomo yebie yaya wana azalaki na mobali to bazali no bamakambu bazalaki bien ntango kaka babalani marraine na ye yaya wana ya mwasi le fait ke azomona bango baza bi akomi kointoxike na mabe mobali na alobaki ayaka 18 heures so omoni aye 19 heures seke auti epa mwasi mosusu omoni sikoyo wana voilà ntango ezokota motu akomi na baréaction moko ya mabe mpa mobali na ye donc voilà yango balobaka avant même ya kopona marraine fo yeba marraine yango lelo biso tokomi kolanda marraine mpo aza na mbongo marraine alors que marraine fo landa nanu couple na bango babaka ndenge nini est ce que bazalaka bato baproblème
moi c'est pas pour maîtriser mon bail n'est pas regarder c'est na bongo libala mais les autres comment pour na marraine au quand moni a fo za na bongo ya ko moni le ba couple belé comme fiel na ye azo bimana na oui na parrain na marraine donc le moni a za ezaka mbote lengi ya solo donc eza voilà une contre trois donc nalingi na répondre ba jeune fille na biso ndenge bolobi ke il y a des jeunes filles bazobeba lelo mpona bapare na bango oui nayoki bolobi lisusu ke edépendre na éducation oyo tozwaka na bandako na biso est ce que bozoyeba ke ezalaka na bana misusu bazalaka te ya kosakana te bien ke azwa éducation na ndako na bango mais soki akomi kaka na camarade moko libanda ye aza mwasi ya libala mais aoyoka o camarade wana azoloba yango moni esalaka basi bazala na respecte devant mibali na bango ezaka baparente ozomona yango esalaka mwasi soki ya basi soki da femme mariée donc soki okomi déjà femme mariée donc bacamarade oyo bazalaki ke copine wana na bala te ezala sosaki camarade te donc yo mwasi obala ezalaka baconscience na yo attends que je finis yo bali prenez le fait que sora yo bali nana na bali na conseil nana opesa libala non non on peut ça conseil yo peut quoi aider on peut dire que conseil na yo ko aider non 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 mais faut pas encourager le mal non obini yoka au moins tout ça jamais na on na la madame non yoka na au moins yo le zana ngai so na bali yo bali jamais na continuer na madame c'est ça le problème parce que to zala ki ne banda yo bali na tino na madame et en plus za moi jamais na continuer maman qui est ça le loko wana yo limite au ça la route non parce que elle fait zalaka non na mutu ya elle azalaka na elle même avant mon bal azalaka na elle aba no ko se comporter comme ça yo ko bimbe ya ko de la donc koloba mauda bla azaleka donc maman mona sembe te foto liamba moto ebi ke boza ya okola vraiment félicitations et bien on vient à bâtir nde tobala kozala na deux famille limite ya mabe komosala ndeni mabokilo mama na nga ayetala nga mabokilo ayetala nga mobali na nga kopesa mosusu $100 apesa bango transport basi oyo baza ya moto ya mabe oza $20 apesi bokilo azwi $70 apesi mama eloko wana ezaya problème oui esalamaka eza makambo esalamaka oui ere sikoyo mama okende atopesela mama na combien napesaki mama na o $50 ere oketuna mama na ye mama apesaka combien $20 mais qui me fait la bébé oui qui me fait ma bébé moi c'est quoi la cause avec $100 on a pris ça bango mais va faire transport comme nous 50 mais maman bo kilo akani so pesi maman na délai ko ya oui kuna a délai c'est pas normal moi je connais une mobali na ye abengani babala pele officiellement mpena leta yebi bango obali na bengani na ye do basala dikosi mpona nini afinga mama ya mobali afinga ebemba mama afingi mobali ebembe ya mama non mobali azala ete afinga ngo ndenge nini do alambi apesa mama biloko mama yibanda to apo apesa mama biloko ye do avandisi esko afingi ye nini na mobali afingi par rapport afingi mobali ebemba mama na mobali mama alobe l'autre na bouton ni damba moi siko mobali aloba nabike nde naza lelo eza grâce ya mama nanga donc naye nalobela moko nasala émission moko tolobelaka mambo ya bakofinga namoni ndeko mwasi alobaki mibali soko oloba ebemba mama na ye aboyi mpona lipela mibali wana akofinga mama yekuta so lelo naza mobali meza mpo mama na ngai moto akokolinga ndeko mwasi alobi sikoyo ngai mpe so nazobondelo bana ozomona te eloko ngo soko evite kaka makambo ya kofingana bote eyana mibali mosusu sokandeleki ye nga ekomelanga papa ya bana nanga finganga mama no nyama en tout cas nazongisela ye nazongisela ye parce que mama ngo oyo alobi mama na yo wana ayebi ebie po mama ya biso kala ezalaka osimba babokilo na nzoto ntango alobi nanga mama na wana na raisoni nde mama ngo azalaka na motu bien te ayoka sikoki bakekeke nga moko fo nasa charge na ye nazongiseli ye mama na yo moko
sotango nga nazongiselaki mama na yo alanda ngai ntina nga nalinda na mai parce que tozaka na voyage okokai koconseille ka ye te papa kofinga kokondisa tala ke omoni ndenge ofinga eza malamu te oui soraya c'était fait aussi ngai nanu de nature nazalaka na difficulté ya ofinga motu nakola bongo nazalaka na difficulté ya ofinga motu so ntango alobi nanga mama na yo eloko nde matenga na motu akofinga mama nanga ndenge te nazongiseli temekoya mpe koloba papa mama eza biso mibale mpona makambo wana ezalaka te po papa papa te obi na mobali na yo papa wana makambo ezalaki mabe Maman c'est bon. Moi pas on a la lundi. À Saint-Moisi. Bah tika moisi wana et pas biso. Maman a oni kama sani. Moi ça grand fois na jour on la mukate au katia. Grand fois na zala ki tanga ye maman ni kama sani po na nini. Moi ce n'est pas par côte. Abandu ngenda moi c'est cité na sala musala mais c'est bon moni ata mkomo mutala mukia certifié nzoto et simbate. Maman na zoba la tsa musala te. Maman ça on kama sani libanda. Moi là hier moi bande finga maman minga maman bisalo. Il y a ça bandi ko bande au déborder. Maman na on y a maman se papier kan. Ça grand frère la biso kacho finga ngai. Baba bete kaka ba ba petit. C'est béton to va pesi rapport na maman. Wa mutama be. Moi na yo mo ka bandi ko finga maman minga. Te yo bota ye. Mingi moi na batu ba bota. Est-ce que yo mo peta ka moi na minga te ako finga la biso na na bite maman. Moi on n'a pas fini maman bon yo posa yo on a dit que ton moi on a bandé ko finga o yo gangi moi no te ko finga atanga bande ko moi atanga papa so so ba jaro finga o ye pino finga maman ba so maman no on te o maman na ngata ndé ba o ki ko pass ne ko ba o ki le na pass on a jamais nga na banda ko finga manalela finga maman na point na finga mana olela na miso batu na olela a finga makambo osala te na olela mais mukola finga mama na nga esenga ke nazo msima c'est quelque part pende ba ko ba tema ba sala bien pour abattre droit de la femme donc droit de la femme là c'est que comme nango mama no yango ba temo wana bazana ba na raison on ba ba ke égalité parce que comme ndenge mo ba lobi ndenge za awa soki na sali so na tese yo tese na tese $50 ndenge za awa loko l'égalité soki ozongi 22 ans ngapelo na ozonga non kasi moi to que n'est pas le bolobi so za mama na ya ko fini c'est moi il y a une fille qui est à sens bon et ça fait libal mignon surtout peut tendre ba finga ta na mona libalo bazana ba système ba nyama so ba finga ba libal moko na éviter on a mobile atanga ça bien éduqué au kosa la pelo quoi mobile non et ça vous question quelque soit quand il y a tout faut dans la maîtrise il y a télé quand il y a des candidat asili qui peut la mais dès que yo za moi on va répondre à votre oui à quoi choquer yo mais tellement za maman za mutema munene za mutema ko gérer on maîtriser peut-être na souka les candidat on prochain yajo ko permettre mobala filmo maman na yo bien ça normal parce que ça n'a pas de sens normal na ko ndenge moko te sauda yango tozozongela kana ete tozokalukela ka wana lokola yo ko permettre ngo donc mbali asala ngo déjà pour aider pourquoi pas kovandisa ye ko maman na ye et créer le problème makasi akobota ngo pour que le ofinga soupe ya bien yezo mono ngani ozongisa yo ozongisa mais alors que yo normal ana pas maman tout mais tolobi ezali genre ya mibali oyo atanga na ene aza lokwa motu esalaka te mais po mobali aza bien éduqué genre kofinga mwasi mama na yo epuis ofingi une fois ofingaki mbala na mbala eya na sens te na ndako oyo nalobi eza na ndako mobali mosusu libanda ntango okoti na ndako alakisi mwasi mosusu respecte mobali makasi libanda soki nafinga te nabomba kaka wana ofandi bapetisa oyebi ezala minoko mo balobaka na biso soki motu
atubi ndeko no mbeli wana osani tuba mbeli osani oye na mona sima tango likambo ebili mbala moko esili omoni tango yo répondre ozonga mo répondre d'abord aux Indiens. Non, yo quand on le na tiki yango stili donc kanda no stili kimi ekoti na bandi si papa e o finga ko sala mabe moto ngo finga mama lobi na ngo finga bêtise à mama donc moi poko mabongo ti no kati lo kwa no na tiki est-ce que yo za sur na mabozo ko lo mapoto za li na ko ka ko yokana ebisayo yaya vanda na libala na oyebiso makambo na oloba o na yebi nga papa bana nga finga nga bambala ebele so finga na olela asopela nga bamai bambala ebele na olela no nanga liboso akola na eloko moko boye zela na ebiso akola na eloko moko na mutu par rapport a mamu papa bango azaka osala nga natikala kozongisele te na nga nazalaka asoumise te me nazalaka respect éducation on nazwa pa na biso nazongisela une fois finga mama na nde nazongisela mauda ya ozanga maîtrise eloko ozosala biso mpe basi yango mibali bamema biso na kofingiza mpe comportement ya basi po bazomema ti libanda parce que lelo so toye kolobela sur la femme totali so totali neti le 8 po toyebaka teme yango lokwa c'est comme si tosalelaka mpe teme yango te mama lokwa baloba le 8 lata liputa donc nayebi na nga te soki lokwa balata na oka lata liputa soki otala elateli liputa mauda oza na mobali na obala oyo obala te po ata obala te oza na chéri aza mobali po lelo koma aza mobali na ngai siko mobali nongo amoso bimisa mbongo po osengaki po ekoma sombelanga kabelo sombelanga liputa mpona bima le 8 mars le 8 mars yango papa pesi mbongo nosombeli nayebi te soki ekokendaki epa terre bayibaki bandambo le monde enotika mbanda siko mobali noso akuti yo na accoutrement wana azwi afingi yo to abeti yo okondane ye bon na okondane ye te kashilo ezali na mibali mosusu lelo oyo tokomi omona ngai ningaka mwasi tangala teloko ya mokuse ngai ningaka mwasi tangala tasala boye bamibali mosusu nde bakomi obebisela biso bana lelo omona mwana tongi molongo moko ya mokie aobima ozotala na oboye seke mobali oyo abimaka na ye nde alingaka ye alata bongo le 8 mars nabimi na balabala oyo namonaki impossible moto atongi elamba abombika awa nyonso polele moto atongi elamba mokongo nyonso polele so otuni ya na bino mama boni etali oki te bano na ndako ti oyo nalati eza liputa te yaya eza liputa me yango te balobaki le 8 mars basi balata maputa eza modele wana oyo elati adroit na ye non wana eza droit te la beauté wana ya droit te babi le 8 mars eza journée ya droit de la femme tu vois nayebi te droit de la femme yango eza kaka le 8 mars balati yo mpe nde batonisaka wana bake na babarba meliti na niveau balangwa balala libanda ponga na mono eleki tine mamino ba te kwa libanda ngona kwiti benya mutakwei na sina ba ko te mona nyoko tambola te oui peut-être na kikwiti ba na sina kikwiti na awa même pas ko tomba ta likolo pozo nganda kuna est-ce que yango ni ça doit de la femme comment mama ngana oloba boye yango ni ça droit de la femme droit de la femme nde expliquer ki ne bandeli mobali akoki kobima yo yebi ke mobali nanga zonga 18h donc a débordé azongi retard carrément faut silika parce que ça droit na yo fin du mois ekoki oyebi ke bana bazalaki na mapapa te mobali na ofa ye na bongo pe osilikango il faut mpe koyeba kosilikango na ndenge oui yango tozoloba osilika na sens ke ovandisi papa en tout cas nasepeli te nde nini oyaka 18h lelo namoni 3e jour yango okoma oyakaka retard eza droit na yo il faut silika mais olati liputa olati tema mikuse ekomi habiti 3e jour po eza na sens te fo telemela mpo komi mabele oui omoni wana siko oza confiance ya mobali na
il faut comprendre ailleurs état pour nani. Est-ce que tu as ailleurs état pour deuxième tour s'il vous plaît, est-ce que vous avez la droit si vous avez la droit de la femme, vous avez le droit de maman, non. Ceux qui ont compris ça, on annexé comme il m'a payé. Pardon, hein? Maman, qui a demandé le 8 mars, eza na mibali misusu balingaka basi na bango balata sexy eza pe na mibali misusu balingaka basi na bango balata lokola ba grande dame eza na mibali nyonso pete balingaka basi na bango balata sexy eza pe na mibali nyonso te balingaka basi na bango balata lokola ba grande dame lelo biso bafille toza na bateti moko boye pe epa mibali oyebi bien ke no elamba oyo otongisa mobali na nga aolinga yango te comme exemple eza mokuse eza trop sexy mobali yango alinga te mais otongisa yango poko oyebi ke te bafiki lelo mingimingi eza trop sexy moni moi place d'erreur mpe uta biso moko basi mama namoni eyipala te elo mwa mokuse esalaki ebie nga mpe natongisa natongisi elamba moko boye mibali lelo mpe baobeta bafi to atexi ye mama uta olati mpe elamba mpe mobali amoni obe mais oyebi bien nga nalinga kolata boye te ku babeti yo elo mo bokoyi na balabala okangami après boloba nini droit de la femme ta lokoyi eza droit de la femme il faut lata bongo non droit de la femme il faut mpe kolata lokola responsable c'est pas dire pourquoi toza bajeune fille faut olata kaka na ndenge mo boye ya kilelo te nga na encourage ya babiloko wana te kilelo Soraya olobi droit de la femme ya motema olobi te que droit de la femme mwasi il faut lata mabe ata mobali aboyi non nga nalobi mpona bafille alo mingi eza bafille na biso na lelo bakomati ozo comprendre kilelo ye kobebisa makambo na lingala ngo nayeba ekomaka kilelo olobala mwana boye eyo oyebi te kilelo bana mosusu mwana balabala otelika ndenge alati tuni mwana oyo azalaka bapara tozala bapara te aye te nga na okata bilamba na balabala nga na okata wango na balabala eza na sens te donc tolobi droit de la femme mwasi fo oyeba droit na yo mobali yeba droit ya mwasi po lobi foye na bino ezala bien ezala te kaka ke mwasi fo azala soumise mwasi fo azala boye nono mwasi aza na badroit na ye oyo osilake mobali fo devoir ye yango donc c'est ça eza bongo yana mibali misusu mwasi ayebisi papa omundi naza boye nana posa omemanga ata na shaba nali ata poisson nana posa toki ata na nzela mai namona ata mai tika bamamba pampamba ana o mpe naamona na bacamarade ke bimana ye copine na yebisoni masemence pardon yebisoni tokenda na banzela ngo ya mai tokenda na bakapela ngo tokenda bashaba ngo okuta mpe eza na couple moko batumaka na bana na bango bakei mpe quelque part balie apetisi bana mais eza na mibali misusu te mpona ye akobima na mwasi neteezaka so okomi na kati ya ndako préféré abima na bacamarade na bacamarade ya bamakango ya basi na bango ketiki mwasi na ndako maman la beauté tout ce qu'on a dit on est ce qu'on a vu na violer loi na comme moi de la femme ebike mwasi na nga so moso badepense yango asili kaka nango nga natika na ngai yo na ndako ozaka lecontre osaka boyebana droit na biso tokona mobali aza na droit na ye teke na femme marie so ndeti baweekend naza posa mana bana ngana bana to ke supermarché tika ngaki na bacamarade est-ce que c'est normal mais yo ofela ngota tiki nga akena na bacamarade
Yo ndima. Au moins ça ndaka dina. Ba yebi salo. Moi écoute mon bana na shaba on yam bisawa na ba kamera nini no yo. Wala ya. Ayo ko ko ngata sina dimina bana yo sili. O sili kate. Pour ça aussi il y a droit aussi comme Moi de la femme. Ouais, quand tu dis on est la femme féminine. Moi de la femme. Droit de la femme. Moi nous quoi? Droit de la femme. Droit de la femme. Les gens parlent de nous, mais ils ont un bacouvre, là t'as bien. Na zo pesa ba papa mo raison qui net ou ba mo ambisa la ma ou pesa la papa ba tika abisi. Okoti na ndako alibala o minunusi. Bana mba tika wana liputa na senge. Ake musala. Ayo kutoka na liputa na senge la siki polele. Oza ba kili kam ko zela ko misala libanda. Sokola tcha jini ki senge ozu periko tu ozu liputa no tu vandi. Wa kamio vandi. C'est droit na yo. Donc, il est au bois comme d'ailleurs, ma soeur a raison. N'a remarqué, moi c'est ce qu'il y a Bali, à son batuka, mais elle me dit chérie, il y a un qui écoute un ben non, on a fait sika na complet so pena complet no kena mona ngasika banana koma na ndo na kama leta singa tuta mususu kule alors que chose qui est dans ma tiens ta leçon et maman la côté no banana ne lo bendie ba ya pardon bendie ba ya ba sela biso ba China et kuma ba parfait en moi il y a 1500 pour des années pas 1500 il y a 1200 années poudre soko lingi otia yango soko lingi otia yango otia sukoli ba parfait sont na 5000 francs pour trois sortes de parfum mélangés balobi na yo moi jika oni na parfum on a tindela mais ça problème nga nayebi que moi ça changeaka sous-vêtement parce que tozaa miloi na biso oyo eyaka yango ekoma mpe lelo kaka bana basi ka sous-vêtement nasala air aperiode yango nakaka nde yango akozala nango kaka basi bazozona infection ebele naoyeba te nazona infection ngo wana na libanda banda kota na ndako libanda okokana po prote silip nde ezalaka c'est normal mobala oke découvrir biloko mosusu libanda oyo banda kozwa epa na yo ere azalaki libanda ere okoti na ndako ozongo te antuka ere oke libanda akangani okaka mpona meki akangani buya omoni eloko mosusu mpe tolingi olobela mingi eza mwasi akozala na ndako nde alobi azoseduire mobali na ye en tout cas tolobela mpo tolobela makambo ya basi bandeko awa tabo ezali tozolobela makambo ya basi mpo tosunga mpe bandeko na biso mosusu oyo lelo ekisi ebebisa biso mwasi mosusu alobi nga mobali nanga fo kutaka na anini ndalingaka natambola bongo na ndako na nga mobali nanga kutaka bongo avant mobali aya asatikali bongo ya mosusu alali na mbeto otia mobali na ye bongo ya mesana ndenge wana mais l'église abati ya biso so otikali bongo mari de lui mobali soko aza bongo oyo okomi na bafemme de lui alors sikoyo yebisa ngai tozokende na kobunga oyo biso peut-être okosala mpo mobali ndozo azala à l'aise mobali tongaki mpe chéri moko boye balwe mosusu kaka flate moko ya journée mwasi alati mo misete moko boye osepelisa mobali mwasi nanga na ndako alataka liputa mwasi ndako alataka liputa mpo bapasteur ce sont le pasteur oyo bazobebisa ndelo bamabala ya bato kaka le même pasteur wana soki aza pasteur ya mabe alingi osien alobi nalingi ozala séduisante mais na ndako na yo ozala séduisante te mpo olata liputa olata pantalon mpo bamari de nuit baokota bo oyo eza na pasteur bamari de nuit baokota te mwasi alali na mobali na ye na mbeku après kosepela na bango mwasi awuti peut-être après kosilisa ke kosukola bolimisa na biki tabo eza te tozolobela nyonso mpona kosunga bandi mwasi ati eye asukoli eye amati likolo mbeto alali aboyi meme kofinila yo lobi kolala bongo te ifo lata pantalon kola mpo mari de nuit okota ye yebisa ngai bozosunga bamama to bozosunga bamama te sikoyo koloba mobali ntango abimi okomi kote elobi a mobali ya vi na yo te eloko nyonso olasika mobali aza mobali ya vi na ye te yo paster yo nde oza mobali ya vi na nga otika mwasi na ndako oyo obalinga mponga na mwasi ya vi na yo mobali na nga mosusu eza na eloko mobali na nga okima eza eloko
wana o lelo bamama bayeba te mobali atikanga mobali nanga lala na ndako te ozalaka ndenge nini devant mobali na yo po paster na yo ate yo lelo baeglise ezobebisa bafoye tolobela nanu mpe yango so tozolobela nyonso parce que mwasi oza mpe na droit na yo ya koloba bamisusu tokende na église paster alingatia loboko oza na droit olobi te loboko na moto obi te nga na na père spirituel nanga oatia loboko na moto oza paster nyonso atia loboko na moto eza tukulu na yo oza na droit kotikala ndenge oyo olingi ozalela na ndako na yo ndenge ya koyambela mobali na yo koma koza eloko moko yo na eloko moko koza na mobali okobenda bademo bayokota ya libala lelo libungu ezoya na eloko wana vraiment excuse Soraya eloko oyo mama Simon alobi vraiment esalinga mpasi parce que biso baoyo toza bavictime bamakambo bapasteur bien que lelo toolobela sujet wana te toolobela droit de l'homme bapasteur botika bisoko mosu navandi boye na nga na mobali moboye na poto asepelaka na nga naye koyebi biso paster na nga mobali moboye na poto asepelaka na nga oyebi biso nobi te ye aza mobali avi na yo te s'il vous plaît botika kotia biso na confusion botika kotia bakubu ya bato na confusion mondimi ayi mpa na yo kopose ka na ye ke tala kutu mobali na nga boye na boye na boye teya ye ndenge oza papa okoki koteya ye lelo tokomana wako kobenga mino badadi nyonso tokomaka tokofunga na badadi Maman Simon, c'est l'autre qui est très important à propos kaka ya droit de la femme. Les lope biso ba fille toza na derrière ko. Au mona ba chaîne mariée, mobali auti misala ye. Ozela na bata wana ozela mobali da banda. Abanda yo simbaka yo. Eza na sens te. On n'a pas chez droit de la femme en mpona yo kasi eza wapi mobali ye moko ayeba ndi kolonga chemise alongoli chaussure azwi ma etiaki sokoli azwi eloko eza grave mobali ayeba na place oyo otikelaki biloko po ye mwa oyeba te na kusina kosula maboko ayeba en tout cas bandeko basi togawaza droit de la femme totiaki na papa pardon Soraya tozokende nango okopesa conseil wana na suka mpenza okopesa conseil wana suka po tokomi kokendekina na émission na biso mpona koka tokoyebisa bandeko kani alobaki émission oyo baide eza ebele okendela te mpo bandeko na biso tokoya lisusu mpona merci la beauté mpona ngai bafemme tozaka mwasi te mpo tolati liputa komona basi te mwasi aza mwasi koyeba mwasi na bacomportement na yo bayebaki oyo mwasi na badroit noyebaki oyo mwasi mama tochange oyo tomona batitude oyo kenga na mwasi toa mwasi toa mabele mibale me wa mwasi te donc mwasi koyebaki mwasi na bacomportement na baart voilà là je profite ya opesa merci na mokeli nyanga oyo asali likolo na se apesanga mpe ma aire nyonso par là namoni na rajouté kopesa papa oyo abotanga apesanga chance lisusu ya kotambola ya kozue ya kobima donc nalinga ye mingi et la famille mfutu Jérusalem ma grande sœur privée mon bébé Winner apesi mbote na ba mama na merci opesi ya jo micro. Merci la beauté pour la micro. Donc, conseil, on a des abonnés. Moi, si tu as commis imposé, parce que vous avez moi, oui, vous avez des droits, vous avez des principes qu'il faut respecter par mon père. Donc, imposer, c'est là pas dire que non, vous avez le droit de la femme pour imposer, non, ce n'est pas comme ça. Il faut toujours aussi, la mobile. C'est comme ça, échanger de. Donc, on a décidé de faire la famille. Premièrement, napesi bambote na nga na mokili na nzambe parce que bon bana baka bokili nga napesi mbote na nzambe alola parce que nasali tozala na plateau biso nyonso napesi mbote na la beauté ye moko personne aza wana abengisi nga bambote ebele na bafane na nga nyonso balingaka nga bambote ebele na famille muyanga na famille compagnie na famille taba na famille munanga donc napesi bino bambote ebele bakamaka merci beaucoup à vous, maman et maman, pour permettre à sur la plateau. Na remercier pour le paiement, pour sa formation de vie à compter parmi les ventes la journée.
maman conseil na ngai eza kaka kozala basi balobi femme sage batikisa maison. Alors tozala basi ya mayele tikisa bapapa comment sala devoir po esengaka mwasi asala. Napesi mbote na ngai na Douglas Anthony mwana lima na ntongo epon tonton po soki yarmo soraya seki mpona Douglas. Mbote na ngai na Bénédicte Mawete akenda France ntongo. Napesi mbote na mon cœur de moi bébé Ofranel. Mbote na famille Moseka Judith Matoba je t'aime pour Rodin Tikilo Imela. Merci beaucoup. Na bafani nayebi ndenge otala ngo sepe na makasi napende na sepe na je t'aime. Merci micro pour maman Ouda. Maintenant maman Ouda azalaki yongo na plateau mais na émission simanche ozalaka bamama mpenza. Vraiment, merci beaucoup la beauté. Kande tolobaka merci beaucoup na mokeli Nzamba Lola Yanga Bita mokonzi na bakonzi. Vraiment zwa lokumu po yondo permettre que donc ngai conseil na ngai ezali en tout cas moi si zala yo zala moi si yeba ba droit na yo papa yeba ba droit ya mama mbote na ngai kande na lobaka on a dit que ozela mo yo penza ozela ngo webi ke na loba na ngai à mon boss Ndokizoba, Kolo Ndokizoba TV, Nabakisa Nasuka, le père des opprimés. Likolo Nango, papa Yabana Nyoso. Dans l'hôtel à Paris 13e. Ah, gagne. Maman, n'a pas qu'ici au grade. N'a pas maman Mokonzi. Pour mi kondi basé belé. Capitaine Azam Mokonzi. Général Azam Mokonzi. Maman Esther Womo. Général à ma maman. Mbote na yango te général maréchal na bosalaki maréchal ba maman mama Esther Womo na Paris 13e mbote na yango yo na pesi mbote na maman Jeannette Biyembe André de Hollande moi c'est papa Guy na pesi mbote na Kati Kabengele yanga ya Kati Gédéon Kinene Francisco connexion yo ebika nezala donc na pesi mino ba mbote trop famille nangai famille bello na pesi mbote na bana nanga na linga mingi na pesi mbote na Laurence Maria de moi-même na yana Dino Steffi na pesi Toumi alors mbote alors Armel mon pana donc baza tellement ebelé moi Maria joyeux anniversaire Maria, joyeux anniversaire. Deuxième partie, voilà. La deuxième partie, les boyo kasi kolle kao boyo kilelo. Donc merci beaucoup. Et na bosa na ki pardon, na pesi mbote na Trésor Kapangu, mukolo 13h TV. Donc papa yango ya yo yango wana, yedi ki kala te masolo ezobanda. Donc voilà. Ah, bon petit fils, les grands caméramans. Oh, les grands caméramans. Ah, papa fils nous si ma caméra en tout cas Bolinde ici, mbote ya yango wana. Merci à la copine à ce cas émission à l'émission à laquelle les mingi vont comprendre biso, hein, la guina artiste, la plateau, la biso. Merci l'équipe technique qui a accompagné pour nos fils. Mobile mon laï. Balobi moto asimbi manduki batinaka age na ye te fils mpenza nde asimbi manduki mokona lelo liboso na biso asimbi caméra. Merci à mon boss Ndokizoba, papa Roger Ndokizoba. Oh maman Oudabengaka le père des opprimés. Merci à maman Esther Omo, ma maman que j'aime beaucoup. Maréchal la maman. Maman Batio ba pété. Il y a eu le sac ya ngol. Mobo ha maman ni. Merci maman Maman, pas pété maman. Merci non espace où il y a bibiso pour l'année d'or, espace où il y a bibiso, espace chez la star Liala na kasavu bwana babi kolia kitoko po de cité il faut pénal le être fêté dans le mois de la femme la journée de la femme na biso mbote na ngana mon chéri
grande sœur on a lela makasi magilendi na lela forleki na yo alela yo mabe magilendi na bosani te restaurant babi mikolo yo penza veut dire wana na top ewaka ye wana na top eloba na Laurence na oyaka na le na futi biye na zongi restaurant Jeannette ewaka balobi na Ivry wana sur scène pena toliaka liaka kuna pena biloko bio nyonso tokoluka eza kuna mbote na nga na mama Odette musique mama Odette anniversaire mpe yango ezopusana te osala kaka bambote na ngai na moitié prix de Paris mon vieux moitié prix de Paris le Mbingazor joyeux anniversaire à toi ma fille chérie que j'aime beaucoup Maria Ngama ta maman t'aime beaucoup joyeux anniversaire à toi Laurence paye les graines à janvier mais tout souhaité joyeux anniversaire balobi yeye baleki Laurence Moyuma ma fille chérie na lela makasi na lela bino makasi mama bino lela bino makasi bomela na bino na motema bozalaka bino bozala nyonso mibale eza mona bino malgré boza bana eza mona bino mpo boza bamama kani abaki tokuta na deuxième partie awa pene tokoni na site émission nga na bino tosali kaka ndenge ezalaka bye mbokele ndoki soba TV biso nyonso tosabone massivement na chaîne na biso ya qualité kitoko ndoki soba TV na le ndoki soba TV biso nyonso tosabone massivement na chaîne na biso ya qualité kitoko ndoki soba TV na le Restaurant Ewaka Restaurant Ewaka bona bino batu oyo bozana te ya kolamba te tope ozana nzala makasi kasi olingo liambala moko yaka awa na restaurant Ewaka oyo ezwami na 7 boulevard de Vanderburg 94 200 Ivry sur Seine bafongolaka kaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche à partir ya 16h ti 2h du matin na restaurant Ewaka okokuta biloko ya fibo olie ofibi musapi lokola poisson ya malangwa ntaba brochette ya kitoko na poulet na restaurant Ewaka awa kolia ezali elengi na ndenge ya defuate adresse eza kaka se moko na 7 boulevard de Vanderburg 94 200 Ivry sur Seine tope okoki kobenga na numéro oyo 06 41 36 12 59 na restaurant Ewaka awa ezali likambo ya kolia kusambalala eyokani garde bandi na yo